Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Sengo ezali ya koyeba ete boza ebele liboso ya bitando bike na bino mpona kolanda manaka ya magazine #1 ya ville ya Kinshasa Kin Live. Boye malamu na bino bandeko mokuse na basango yango oyo. PPRD lingomba politique ya Joseph Kabila ezali concerné na ba opération ya identification pe enrôlement ya ba électeurs ezali kosalama na mboka te. Secrétaire permanent ya PPRD Emmanuel Ramazan Chadar atalisi ete soki ba préalable ndakisa consensus na seni ezwamite maso mazali kosalama etali bango te. Déclaration ya PPRD na likambo ya enrôlement ezali distraction pamba te sima ya maloba makasi oyo ya mabe ebombami population asengeli azala vigilant. Maloba ya précurseur ya union sacrée honorable Basile Olongo. Aéroport ya Goma eyambi vendredi 6 janvier oyo lo ya liboso ya bibundeli likaboko uta na Turquie pona mboka RDC elembo ya kolongwa ya ba mesure ya notification ya bibundeli pona ekolo Congo démocratique. Bakambi pe ba expert ya force régionale ya EAC bayangani vendredi oyo na tina ya kolobela pe kolandela na mozindo misole bongisama pona mosala ya mapinga oyo liangani yango elengelami na ville ya Goma na bokambami ya vice-gouverneur ya Nord Kivu Jean Romi Ekuka Lipopo. Sima ya kontrole ville ya Kinshasa ekolo RDC Afrika pe mokili mobimba toyaka liboso na bino pona kotalisa bino maema soto kutana nango ignorance à la té nde tolobi Kin Live magazine proche des Kinois. Kin Live, magazine proche des Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Mbote bandeko balandi boye malamu na manaka ya Kin Live ya mokola lelo. Tokofonga basango na biso na bilili oyo. Mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo asili kopesa ba hommage ya suka na caporal Albert Kunyuku, ancien combattant ya suka ya kolo RDC na deuxième guerre mondiale ya 40-45. Na esika ya matanga ya mort ya cinquantenaire nde milulu ya matanga elengelami pona kopesa ba hommage ya suka na caporal Albert Kunyuku, ancien combattant ya suka na molongo ya bayi Congo démocratique babunda deuxième guerre mondiale kobanda 1940 kino 1945. Mokonzi ekolo Congo démocratique Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo yemoko amonisi elongi na esika matanga vendredi 6 janvier 2023 na bokomi na ye mokonzi ya mboka asimbaki fololo ya matanga pe agumbamaki liboso ya kunda lipinga makasi oyo ezipami na bendela lokumu ekolo Congo démocratique lolenge pona commandant suprême ya ba FARDC ya kopesa lokumu na bayi mapinga ekolo bapona kobundela mobimba mabele ekolo Congo démocratique. Matanga oyo yambaki pe premier ministre na ba membre mbula matadi na ye kati na bango ministre ya défense pe ancien combattant pe ba officier supérieur ya FARDC belé. Albert Kunyuku o azongisaki molimo le 25 novembre 2022 abotamaki le 8 novembre 1922 pe atiki mokili na mibu kama moko to un siècle. Wana ye elenge abunda deuxième guerre mondiale na molongo ya force publique lipinga ya époque coloniale belge. Tolobi Tiboko Yoka. Kin Live, magazine proche des Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Mokonzi ya mbula matadi Jean-Michel Sama Lukonda yambaki na ndako ya mosala nonce apostolique Monseigneur Ettore Balestrero wapi basololaki na tina ya bokomi ya Pape François na Kinshasa na suka ya sanza ya janvier 2023 oyo etalisami na teme ya boyokani pe kimia. Ekolo Congo démocratique ezali ya kobongama pona koyamba papa wa Roma na esengo pe lokumu ekoka na sainteté ba assurance epesami na mokonzi ya mbula matadi ekolo Congo démocratique Jean-Michel Sama Lukonde Kenge na libako ya liangani akambaki liboso ya nonce apostolique Monseigneur Ettore Balestrero oyo akumbamaki na primature na Monseigneur Donatien Chole Chapelet ya pape pe Monseigneur Carlos Ndaka vicaire général ya Kinshasa basolaki na tina ya mobembo ya Pape François na ekolo Congo RDC oyo ekozala na thème ya boyokani pe kimia kasi pona mbula matadi maso ezali déjà prêt na tina na yango na kobima ya liangani na premier ministre Sama Lukonde nonce apostolique Monseigneur Ettore Balestrero atalisaki esengo na ba assurance azui kouta na mokonzi ya mbula matadi pamba te ezali kotalisa détermination RDC ezali nango pona koyamba
papa wa Roma Monseigneur Ettore Balestrero abetaki sete na tina ya kotalisa ete Pape François akokoma na ngwa mokonzi Kinshasa ba après-midi ya le 31 janvier 2023 na nzela ya aéroport international ya Njili pe akoleka na mbala moko na palais de la nation pona koyambama na mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo boyeba ete yambo ya koyamba na primature Monseigneur Ettore Balestrero mokonzi ya mbula matadi Jean-Michel Samolokonde Kenge ayebaki na ko visiter ba site nyonso Pape François akolekana na Kinshasa ndakisa na aéroport ya Ndolo wapi akokamba messe publique pe akosola na ba victime ya bitumba na Est RDC pe lisusu na stade de martyr bisika akosola na bilenge pe na cathédrale Notre-Dame wapi akomonisa elongi na misa elongo na ba prêtre ba diacre pe bato ya ndenge na ndenge tulubi Thibaut Koyoka. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. PPRD lingomba politique ya Joseph Kabila ezali concerné te na ba opération ya identification pe ya enrôlement ya ba électeurs ezali ko sala na mboka. Secrétaire permanent ya parti Oyo Emmanuel Ramazan Shadari atalisi ete soki ba préalable ndakisa consensus na seni ezwamite nyonso bazali ko sala etali bango te. Lingomba politique PPRD et bongoli makanisi pe moneli na ete na likambo etali mabongisami mapona mine ekolo Congo démocratique. Na lianga ni akambaki na siège à partir ezwami na balabala Pumbu na commune ya Gombe, secrétaire permanent Emmanuel Ramazan Shadari atalisi na bakadre ya PPRD pe mokili mobimba ete processus ya identification pe enrôlement ba électeurs ezali ko sala na mboka etali bango te, c'est-à-dire bazali te na kati. Lingomba politique ya mokonzi ya mboka ya kala Joseph Kabila Kabange ezali kokoba ko exiger seni consensuel cour constitutionnel oyo kopesa assurance pe bokengi na mabele ekolo Congo démocratique mobimba. PPRD ebeti sete kolobaka ete glissement moko te kondimama pe mapona mesengeli elengelama avant le 31 décembre 2023 yenga bene bukuli konzi. Nous voulons et exigeons que les élections soient organisées à la fin de l'année. Il faut qu'il y ait élection en 2023 au mois de décembre. Ces élections-là doivent être inclusives. Si on exclut un candidat parce qu'il y a ceci, on interprète mal la Constitution, là, c'est comme si on demande d'appliquer l'article 64. La crédibilité passe par une CENI consensuelle. L'inclusivité passe par une CENI consensuelle. Et elle doit être consensuelle, ça signifie que toutes les parties prenantes doivent être représentées. Nous, FCC, nous n'avons aucun représentant à la CENI. PPD, on n'a aucun représentant. Nous, on a envoyé jusque-là personne. Il faut attendre la signature des candidats. Pelikambu ya koluka kokotisa ba candidat na gouvernement pour la kozongisa mapona misima ekondima masoki mokete elobi Emmanuel Ramazan Shadari nokite article 64 ya bukuli konzi et chama na misala tolobi Thibaut Koyoka. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Déclaration ya PPRD pour la makambu ya enrôlement ezali distraction pambate na sima maloba makasi ya mabe bombami population sengela za la vigilant. Congolais mokote akoki kolanda maloba ya PPRD o nanzela secrétaire permanent na ye atalisi ete ba opération ya identification pe enrôlement ba électeurs zali ko sala manamboka itali bango te. Mokonzi ya PCSD pe précurseur ya union sacrée Basile Longo Pongo alobi ete lingomba politique ya Joseph Kabila Kabange elingi kozwa mandoki pona kobundisa bokonzi ya Félix Tshisekedi kasi ezali pamba très ya mapona miekote le mate kaka pona PPRD ebongi bango nde basenrôler. Déclaration na bango ika musabatute. Ils ne veulent pas les élections. Enrôlement etali bango te. Balingi nini? Ba préalable oyo ba pesi poto zongi la to recréer sini. Baza koluka dialogue po bakota na ndenge mususu na kati ya institution. Or dialogue ezalité. Lokola dialogue ezalité par quel mécanisme to bandi déjà enrôlement to ya ko dissoudre seni bureau ya seni wana poto zomutu na bango to tcha. Maïl na bango za wana te. Ezali ba alibi oyo bazo luka lokola Rwanda emi à nu bango nde bafungola couloir wana bazali komituna que faire. Il faudrait baluka siko argument moko de taille
pour s'opposer na président Félix bakende bango ko baluka ke biso pe to s'opposer to ke koluka ba arme pour to bundisa ye pour que balata ilongi ya Rwanda normalement. C'est ça likambu oyo ya PPRD FCC. Ils veulent le pouvoir. Par quel mécanisme ils ont le pouvoir? Koyanolaka na makanisi ba gouverneur ya 26 provinces ba pesa ki na mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi yakobongo la union sacrée et comme plateforme électorale Basile Longo atalisi etezali mutambu contre UDPS mokonzi ya mboka koki kondima yango te. Pa gouverneur wana bazalaki mandaté na mutu moko boye bakende koloba ke non union sacrée et comme plateforme électorale. Non. Union sacrée c'est la vision du président. Ba yeo bazala kata union sacrée ba voter président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Et comme plateforme électorale, nous devons gérer la candidature, notre ambition, na Italie, les législatives nationales, provinciales, nanin. Ils vont procéder, nous allons procéder si Kanaba groupe parlementaire. Balingi aussi mis sa président touche. Bazo banga IDPS, balingi ko étouffé IDPS. Vu que la loi, c'est la proportionnelle, l'IDPS peut se présenter aux élections en tant que parti politique, va atteindre le seuil. Et comme ils vont atteindre le seuil, ils auront la possibilité d'avoir au moins dans chaque territoire un élu, 145 députés sur les 500. Voilà la peur. Ne Baza Koluka, ba étouffé. Originaire ya Sankuru, Basile Longo Pongo, akamwe boni akuti province ya Patrice Emery Lumumba izanga nyonso, nangonga o izali na ba député na parlement. Kaseta Kobongo, ba action ya ndenge na ndenge ayebi na kosala, pona koyanola na bosenga ya province, mingi penza na ngambu ya Lodja. Tolobi, Timo Koyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois, Kin Live, la vie à Kin. Aéroport ya Goma et Yambi vendredi 6 janvier oyo lo ya liboso ya bibundeli likabo ko uta na Turquie pour nekolo RDC elembo ya kolongwa ya ba mesure ya notification pour na bibundeli na tinekolo Congo démocratique. Elembo ya kolongwa yekolo Congo démocratique na se ya ba mesure ya notification ya conseil ya sécurité ya Nations Unies pour na kosoma bibundeli esili komona na après-midi ya lelo. Avion munene ya force aérienne turque komema bibundeli ya ndenge na ndenge lokola likaboko uta na ekolo Turquie pona RDC eyebaki kokita na aéroport ya Goma kolandisa maboyokani kati na bikolo oyo mibale. Mokonzi ekolo Turquie Recep Tayyip Erdogan atalisi bolingo na ye na ekolo Congo démocratique pona koloba non na agression ya RDC na kopesa na mapinga ya FRDC bibundeli ya malonga oyo kosunga na bitumba pona kobenga na banguna na monyele ekolo Congo démocratique. Na bokomi na ye commandant d'Algique représentant ya mokonzi ekolo Turquie na Oesika ayebi na kopesa yango na maboko ya mokambi etuka ya Nord Kivu. Na kombo ya mokonzi ya mboka pe bakonzi nyonso ya mapinga ya FRDC, gouverneur ya etuka ya Nord Kivu Constantin Makongba ayebi na koyamba likabo oyo na esengo. Boyeba pe bosimba ete likabo oyo etangisami lokola elembo ya bolongwe ya ekolo RDC na se ya ba mesure ya notification ya Conseil de sécurité ya Nations Unies pona kosomba bibundeli. Tolobi Tibo Koyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois, Kin Live, la vie à Kin. Bakambi pe ba expert ya force régionale ya EAC bayangani mercredi oyo pona kolobela pe kolandela na mozindo oyo nyonso etali mosala na bango liyangani yango elengelami na ville ya Goma na bokambami ya gouverneur Romi Ekuka Lipopo. Ville ya Goma na etuka ya Nord Kivu eyambi vendredi 6 janvier 2022 liangani ya motuya kati na bakambi pe ba expert ya mapinga ya EAC na tina ya koelaborer misolo pe makoki ebongisama pona force régionale ya EAC na tina ete mosala na bango etambola malamu kasi pona mokolo ya bofungwami ya liangani vendredi oyo na bokambami ya vice-gouverneur ya Nord Kivu commissaire divisionnaire général Romi Ekuka Lipopo bayebi kolobela manso esi esalemi wuta force régionale ya EAC evanda na esto ya ekolo Congo démocratique wapi banso batalisi esengo ya etamboli ya opération kati na mapinga oya sous-région pe ba FRDC na maloba na ye général Romi Ekuka Lipopo ayebi na kotalisa détermination mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo pe ba homologue na ye ya EAC bazali kotalisa na tina ya kozongisa kimia na esto ya ekolo Congo démocratique. Je saisis donc cette opportunité pour louer les efforts inlassables
déployé par son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, chef de l'État, commandant suprême des forces armées de la République démocratique du Congo et de la police nationale congolaise, qui ne cesse chaque jour qui passe de poser les jalons solides pour la sauvegarde de la paix et le maintien de la souveraineté nationale face à cette énième guerre d'agression dont fait l'objet la République démocratique du Congo de la part de son voisin le Rwanda sous le label du M23. Boiba été, Makita Oeko Kangabikuke mardi 10 janvier 2023, pe kolandisama na boyokani ya processus ya Nairobi pe ya mini sommet ya Luanda, bikolo membre ya ESC basengeli kozwa en charge ba mapinga na bango. Tolobi Thibaut Koyoka. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Ville ya Goma nde koyamba liyanga ni evaluation ya boyokani ya Nairobi kati na ekolo RDC pe batomboki engebene résolution ya Nairobi na Kenya. Ezali mokano to moko ya ba résolution ya eteni ya misatu pe ya suka na o etali masolo ya Nairobi na Kenya kolengela liyanga ni evaluation na tina ya kolandela bokoti na misala ya boyokani o ezwamaki kati na ekolo Congo démocratique représenté na mandataire spécial à mokonzi ya mboka Congo démocratique professeur Serge Chibangu na masanga ya ndenge na ndenge ya batomboki oyo ba operaka na est ekolo Congo démocratique ndakisa na Ituri nord pe Sud Kivu na tina ya bozongi ya kimia oyo koumela Goma oyo koyamba masanga to ba représentant ya batomboki ezali ville martyre ya misala mabe ya batomboki mutuna ezali ya koyeba soki na eleko oyo nzinga ya ville ya Goma etungisami na mubulu ya batomboki ya M23 na lisungi ya mapinga ya Rwanda soki kolengela liyanga ya lolenge oyo kozala malamu tote bakonzi babengami na sagesse ya makasi po manso eleka na kimia pamba te ba victime ya mubulu ya batomboki kino lelo bazwambano to eyanwa malonga te. Boiba ete le 6 décembre 2022 wana bango kotia mikoloto na résolution ya Nairobi liboso ya facilitateur Uhuru Kenyatta batomboki misusu basengaki bokoti na bango na molongo ya mapinga FARDC. Tolobi Thibaut Koyoka. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Moko kaba village zomi ya 5 groupements ya territoire ya Magi netuka ya Ituri ebina kozala abandonné bipai wapi population bakimi bitumba kati na batomboki ya Kadeko pe milice ya Zaire oyo ememi liwa na mabote ebele na kati ya bamboka oyo. Ba misusu bazui ekimelo na Magi centre pe misusu baponi territoire ya Ruara. Population babikaka na ba localité mokoka zomi ya ba groupement Are Muswa Musongwa, Ruvinga pe Angalde batika bamboka na bango poso mibale mokoka pona koluka bisika bakobika na kimia pambate ba affrontement kati na batomboki ya Kadeko pe milice Zaire o ezali ko persister na ba localité na bango ya territoire ya Magi ememi liwa na mabote ebele koyoka société civile ya Magi situation ya bokoki ko pekisa ebele ya batu ya kozwa carte na bango ya maponami oyo kolandisa manaka ya seni ekoki ko fongola bikuke na février talatina babwa kimbela na bakonzi ya kosala nyonso pona kozongisa kimia na mabele oyo ya etuka ya Ituri pambate yango ekosunga na population nyonso ya coin oyo ya kozwa carte na bango ya maponami na kimia nyonso. Tolobi Thibaut Koyoka. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Marché pirate pe ba construction anarchique nyonso etongama na boulevard Lumumba na district ya Tiango Esengele Bukama décision ya gouverneur Gentini Ngobila Mbaka na liyanga nya kambaki oliboso ya ba bourgmestre général Kasongo pe bakambi ya la police eteni wana ya capitale ya RDC. Salle ya conférence ya hôtel de ville ya Kinshasa nde yambaki liyanga ni ya kafu ekambamaki na mokonzi ngwa mokonzi Kinshasa Gentini Mbaka Ngobila oyo ezalaki na motuya ya kopesa mitindo ya sika pona kozongisa peto boulevard Lumumba kobanda na aéroport international ya Njili kino na commune ya Limete liyanga ni oyo esangisaki ba bourgmestre ya ba commune zomi na molai ya boulevard Lumumba ndakisa Limete Masina
Matete, Njili pe Kimbantseke, na ba commandant ya police ya district ya Tchangu, pe ba kambi ya service urbain ya eteni wana ya capitale ya Ekolo Congo Démocratique, wapi moyangeli ya etuka ya Kinshasa Jontinimba Kangobila, abandaki na kotalisa na banso, mobulu pe mabunga nyonso ezolekana na eteni wana ya Kinshasa, Kuluna, marché pirate, ba stationnement ya mabe ya ba bus, ba taxi bus, pe ba moto, ba construction anarchique, pe bosoto ezo koba kozala wana o esika ata bokasi ya hôtel de ville na nzela ya opération Kinbo Peto na yango gouverneur Jontinimba Kangobila apesi mitindo na banso kobanda lundi 9 janvier 2023 évacuation ya babosoto kolongola ba banso batekaka pene ya boulevard Lumumba ba construction anarchique pe bomati ya sécurité na district ya Tchangu o etelisa miloko la zone rouge. Liboso ya mokonzi ya police civile ya Kinshasa Général Silvano Kasongo, vice-gouverneur ya Kinshasa Gérard Jekoko Mulumba, pe ba membre ya gouvernorat provincial ya Kinshasa Jontinimba Kangobila, asengi na banso ya kotia moto pe détermination na tina ya bolongi ya opération oyo asukisaki na koloba ete ba arrêt pona ba mituka pe ba moto ekoyeba na kozala identifié na molai ya boulevard Lumumba. Biba ete opération o ekobanda lundi 9 janvier 2023 ekobanda wuta na mur ya RVA ezomi na quartier Badara na commune ya Kimbantseke kino na première rue Lumete. Tulubi Tiboko Yoka. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Lianga n'y a prise de contact Katina président interfédéral ya Sika ya parti autre vision du Congo AVC ville ya Kinshasa honorable Néron Mbongo peba au cadre ya AVC na Kinshasa et lingelamaki mercredi 4 janvier 2023 na flat ya Néron Mbongo ezomi na quartier Mototo na commune ya Matete na libako oyo interfédéral ya parti ya ministre Didier Boudimbu a bengi lisusu ba membre lingomba politique na ye ya ko s'enrôler belé pona ko lengela ko pona lisusu mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na mutu Ekolo Congo Démocratique na mapona mi décembre 2023 pe ko longa ba siège belé na députation nationale pe provinciale na yango pona ko longisa objectif oyo Néron Mbungu a bengi ba cadre ya ko sensibiliser pe ko mobiliser ba membre Nangonga oyo nakoyoka président interfédéral ya AVC Kinshasa lopango mokote ekoki kozanga membre ya AVC esengo pona ba membre ya parti ya Union Sacrée oyo batondi initiative ya Néron Mbungu. Tozalaki na réunion na président interfédéral Nabiso camarade Néron Mbungu pona ko benga ba membre pe ba cadre Nabiso na conscience na prise de conscience pour être tozali na élection o ezali kozela biso na 2023 oyo biso nyonso bana AVC to bengami ko bunda to pesa mokonzi mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mandat ya mibale mpe to pesa ye majorité parlementaire na CPI makasi na façon interfédérale à réunir biso lelo qui vraiment très expéditif alingi tozala na bomoko biso nyonso tozala na sima ya vision ya chef de l'État. Liangani oyambaki ba coordonnateur, ba président fédéraux, ba kambia ba section, ya ba cellule, Ligue des femmes, pe Ligue des jeunes ya AVC Kinshasa. Honorable Néron Mbungu alaki mikolo mizali koya kokutana na coordination ya AVC Kinshasa pona kovanisa ba stratégie na tina ko accompagner autorité morale Didier Boudimbu. Tulubi Tiboko Yoka. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Ozali na bokono ya misu pe ya mino solution sezwama na bokasi ya fondation Oyila oya memela bino centre hospitalier Sainte Marie Médicale na 15 000 francs ya pamba ozi solution. C'est fini inaisha imene kwa jik c'est-à-dire esili likambo komi tungisa pona bokono ya misu pe mino na Kinshasa. Ntina ko voyager na mikili ya poto ezeli susute po fondation Oyila ememeli ba kino pe ba congolais nyonso ba matériel ya génération ya sika pona ko bikisa bango nanzela ya centre hospitalier Sainte Marie Médicale o ezeli na ba service spécialisé ndakisa ophtalmologie pona ko bikisa bokono ya misu ata o balembana na ba matériel moderne oyo ba soin ezeli ko pesa malokola kaka ozali na Suisse to pe na Afrique du Sud bongo balinette ya ba qualité nyonso ezali tozali na ba verre progressif
simple foyer pe simple vision ya ba marque nyonso pe pona ba bourse nyonso. Traitement ya ba verre photo grey anti-reflet, photo max pona ba kumbi mituka, ba wawa ezala ba ebasa ilaka ba smartphone, ba tablette pe ba ordinateur na fondation Oila solution ezwami. Esili wana te mubange na cabinet dentaire moderne pe ezali na fondation Oila. Maladi ya minu nyonso ezali kozwa lobiko. Naba équipement à nouvelle génération d'akisa fauteuil moderne oyo ovandi lokolo matina cheval basi kutu bosana lobiko ezali koya chirurgie dentaire ya sorte nyonso ezali ko salama minu ekatana osekaka lisusu te awa minu ezali kozonga mobimba pamba te ba prothèse ya ba forme nyonso ezali ko salama soki minu ekoma salite bazali ko sukola pe blanchisserie dentaire ezali minu ezonga kongala lokola mapata radio dentaire pe ezali centre hospitalier Sainte Marie médicale ya fondation Oila ezali na imagerie médicale c'est-à-dire radiologie pe échographie ezali ko salama kitoko nyonso na prix ya bana mboka. Adresse tozali na rond-point Ngaba en face ya station Kobil esika bazwaka transport ya Zando. Maladi na yo kwajik esili tolobi tibokoyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Olingi ko investir na lotiliki na RDC pour sona pembeni ya ressources matters pour na kozwa ba orientation ya malonga. Kotala makoki ekolo Congo démocratique ezali na yango moto moko te akoki kobika na molili soki bakonzi bache mayele bolingo pe bokasi na ba potentialité o ezali na mboka na tina ya kopesa courant na moto nyonso. Soki boyebaki te lolenge pe bisika ya kokela lotiliki ressources matters asi asala ba étude na o etali repérage pe makoki ya kolengela ezala na ville province ya Kinshasa to pe na bituka mosusu ndenge vienga lufara semboli. Nayebisaki bino mbala mususu ke le courant c'est mon droit. Ezalaki pour que bakunzi ya mbuka bayoka bapasi na biso. Congo ezala ba potentialité ebele ya kopesa courant mbuka mobimba. Sikoyo Congo epela eye na ba solution. Kota na site oyo okumona ba potentialité nini oyo Congo eza nango pona ko électrifier mboka mobimba. Tous exemple ya ville ya Kinshasa. Okumone sika bantu bazana courant na ba oyo bazangi. Pona ville ya Kinshasa baye na ba proposition oyo. Ko étendre nanu ba réseau oyo ezali déjà ya mibale bako kuzwa ko créer réseau à partir ya maya mutiene na maloko ya misatu kolona bilanga ya ba panneau solaire pona ko créer réseau mususu ya courant bande omoni tekeza na mbasi te eza facile kota na www.congoepela.ressourcematters.org ozwa ba information pour repérage ya ba site pe ba étude mususu esi esalema yo tchaka ba moyen candidat président de la République, candidat député, candidat sénateur, pe candidat gouverneur, t'as la possibilité à couper sa ba électeur courant na esika ba polo. Pambate eza possible Congo epela. Tolobi Tibokoyoka. Kobongisa Congo etali bantu banso. Congo epela. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Pour na patience pe fidélité bande ko balandi manaka Kin Live mokola lelo esuki awa soki boyambaki biso malamu na banda kuna bino bo pesa merci mingi na héritier Mbumbulu azaki sima caméra pe une équipe rédactionnelle mobimba na bokamba mi accordo Kadafi Mubudi tika to tombela mbotama elamu na bebene timpama odia oya souffler na bougie moko de plus. Équipe mobimba Kin Live tombeli bébé neti pama mbotama elamu tokutani mbala sima na masolo ya sika. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin.